Oye! Nkombo ya Tata, Mwana na Elimo Santu. Nani na maloba te, toyebi malamu nzoto na ngai ya makasi te. Napesi bino kaka merci ya mingi mpo namona bato mingi boye na kati ya ndako ya Nzambe. Alors que lelo eyali mokolo ya mosala, lotiki ba mosala na bino mpo toya ko kosepelisa bisu na mpo mokolo tobotamaki. Ba tata na ba mama Kobotama eyali makambo monene. Na le 25 decembre, nalaki na bino awa te, nalaki na poto. Ba tobengaki bato ya France Mpo akoya kovanda na biso elongo na Bruxelles. Ba na fanfare na bango, chorale na bango, bayaki kosepelisa biso. Mwana Nzambe abotami. Toyalaki kobanga mpo nini neige eyalaki kokweya ntango nyonso tu. Alors loyebi malamu soko mvula esi ebeti awa, Ba voiture eko glisser mingi kasi mabondeli na biso tata Nzambe ayokaki yango bakomaki malamu bazongi pe malamu biso totikalaki na esengo ba tata na ba mama Nalobi naza na makasi mingi ya kolobisa bino te, kasi napesi bino kaka merci, topesi bino merci parce que oyo yadi fete ya ngai kaka te, yadi fete ya papa Fuma Mbanza, yadi fete ya papa Fuma Longo. Moto na moto abotamaki na oyo, kasi biso toyali eloko moko. Yango wana nakosenga bino, lomoni 87 ebandi motindo mosusu. Na 87 ngai maladi ya kotanga te, kasi lotala papa leki mosala kosala Sikawa ale na ye le 18 janvier, le 18 janvier nakomi awa na Kinshasa, ye asa alongolaki na na Angola, aye ake na Brazzaville, alobi na ngai ah Likolo oyo ekosala nga pasi ba ekoleka nde ekosila. Ake na Brazzaville kuna po akotia libanga na mboka bakobenga yango eh bien 300 kilomètres mpo kokenda, 300 kilomètres mpo kozonga, et nzela yonso tout, makambo yonso tout, pasi yonso tout amonaki na Na Angola yonso eye kokangama esika moko ah Tango ya nerf sciatique ekangi ye moyen ya kovanda na biso esika moko eyali te. Yango wana nakosenga bino, tozali bana ya Nzambe, soko luyawa ekomonisa ke lolingaka biso, totia mabondeli makasi mpo Tata Nzambe asalisa biso. Na mboka kuna eyali mpe malamu mingi te. Donc tika feti oyo Tata abotaki biso, akendaki, mama aboti biso, ake, basala yonso tout mpo Tata Nzambe asalisa biso. Tata Nzambe apesa biso makasi mpo mosala. Mosala eyali ebele e tokomonaka boni soko toyali na na kati ya mosala te, bato yonso tu bakomi paresseux, c'est-à-dire makasi eyali lisusu te. E emonanaka na biloko yonso tu. Il faut mutu atambusa bino. Il faut bato ba bayala makasi batambusa bino. Yango wana nakosenga bino topesa mabondeli makasi. Lelo eyali mokolo ya monene mpo na biso surtout. Eh bien, olia kosala nini nini, topesa mabondeli tango na tango na Tata Nzambe aokela biso mawa, alongola biso salite yonso tu ya na nzoto na biso, comme ça totambusa bino, tokumisa bino esika wana ya elaka. Donc merci mingi mpo fete oyo losali biso. Merci losali sacrifice, lotiki ba mosala na bino, losali ba makambo yonso tu tu mpo nini? Mpo toya kosangana na bino elongo mpo losala fete oyo. Yango wana napesi bino merci mingi, topesi bino merci mingi e nayebi ke mvula oyo ezali mvula moko ya special. Tata abotami le 12 septembre 1887. Le 12 septembre 1987 akokoma 100 ans depuis abotami. Tokanisa makambo wana. Tozalaki na makambo mingi, kasi Tata Nzambe ye moko ayebi comment ako arranger yango. Donc mabondeli, mabondeli na kati na bino. Nakosenga bino mabondeli ya solo. E mpo Tata Nzambe aoka mabondeli na biso, eh bien Tata Nzambe alingi nini? Apesaki biso mibeko. Eh, mibeko wana soko tosaleli yango ya solo, eh bien alingi apesa biso panzi, Tata Nzambe akotala biso face à face, akopesa biso oyo tokosenga ye. Donc nakosenga bino pardon mingi. Totika ba nzela mabe, tolanda nzela oyo Tata Nzambe apesi biso mpo tomona malamu makambo ekoya na nsima na biso. Likunya totika. Ekenda epesaka mutu kilo te. Orgueil totika. Orgueil yadi nini? Lolendo. Yo olobi ah ngai kaka na mokili oyo nga moko. Yadi lokuta na yo. Tata Nzambe ati biso awa Mutu na mutu likambo na ye. Donc mbote toyala bana limemia, bana ya respect, bana ya makambo yonso tout, tolanda mibeko ya tata Nzambe, tosadela yango comme ça tokomona Esengo na sima. Nasilisi bongo na kombo ya Tata na Mwana na Elimo Santu. Amen. Le 12 février oye. Tokotosa to tokotosa te. Tozwi position tokozala na yango le 12 février mbotama papa Kisolokele. Po dimanche tosalaki carnaval. Carnaval na ye mbotama ya papa Kisolokele. Ndenge alobeli yango na 1986 ndenge azalaka kuna na poto na Belgique ba temoin bazali. Abimisa temoin moko papa Rocky yo ozalaka bima nanu awa po papa kulutu alobaka na tango wana Ndenge le 25 decembre ezalaka na 1986, wana toza kobongama na tina ya mbotama ya Papa Simon Kimbangu na 1987 na le 12 septembre, lokola ye moko Papa alobeli yango. Tango bandeko na biso ya Europe na le 25 decembre wana, ndenge bayebaki Papa Kisolokele azalaka na